Shalom, ma soeur. Na bengami na kombo a sœur Marceline Izana. Na zana âge ya 33 ans sikoyo. Mais na âge ya 12 ans nde babebisaka ngai. Na banda kosakana na balabala na baninga. Namoni mama moko abanda koleka. Mama wana alandinga. Ayebisinga lobi mwana longo na kota ndaku. Nalingi na zonge su mama wana. Tosha bolanda bien pour me faire la synthèse. Alandinga yi tina koti na lopangu atali na musika amoni place na kotaka nde mama wana yeti epa na biso na moni atoke grand tiero nga na landa abimaki aye mama na ebisi alobi tala leki na yo aza ya kobeba lukela ye bilamba mususu alate puis asukola. Bon, wana pe na zai mwa muke na yebaka teke na regle. Grand terre azwa kanga, koti singa na douche na sukoli, azwi bande génique, atengai. Donc, kaka mukolo nga na regla kana âge à 12 ans e bandeli ya makambu e bandara kaka wana. Soi na lali na butu na omona nguma aye alingi ngai nzoto mobimba. Ndoto te pona bandaka komona vraiment pe na bandaka ko sentir que ndenge azoya même na libanda po akota na ndaku aolinga nga na nzoto azwi suka na ye atie na sexe nanga apase nanga Malembe na ndoto te Kuma na bomoto boy akoya apase ma sœur, c'est tellement ce canon ça. Il fallait même éthique la yango moko lelo. Et ça fantastique. Maman, zongela le sous. Thomas, venez paix. Oui, Thomas, boya. Azolo ba bien. Bandela. Non. Maman, ma fille. Tu t'appelles qui encore? Azana? Izana nani Marceline. Na ndoto na bumutu. Ndoto te, bomoto na banda komona. Comment ozomona phénomène wana? Bon, na banda ko sentir même soki eloko wana ezoya déjà na banda ko sentir ango na nzoto na oyoka nzoto mali présence mon gars to sentir biloko ne wana tala mo ya mabe o sentir ba chair de poule na nzoto etelemi après quelques minutes bona nguma vraiment koti aye aling fait déjà na moni bongo na komara kilo na okokata ko ganga a maîtriser ye. Parce que nguma a maîtrisé. Atana lala ina batu wana bakoye bate ba onyo sofo bazala kao na pongi o mona ya olinga ngana nzoto azwi mukila na ya suka tena sexe nanga a passer nanga rapport à sisi akei e bandeli na bandaka ko comprendre vraiment bien te tant na yo koma na âge ya 16 ans na yeba mibali bon na bandaka ko vivre na garçon moko boye. Soit to bimina garçon na kaka boye atake moi tour to tambola soki to kutana mutu aliboma ya mobali il faut mutu aliboma alanda biso na moi boye akoya séparer biso o mona mutu aliboma yebisi alobi yo ke bana yo tambola na mwasi nanga yo ebite ko asa mwasi nanga o mona même na nzela ba mama mususu balandela makambo bato o mona mwana yo boye nini luka basala nzambe babondela pona yo ekoma iko tungisanga mingi na koma iko mona ngoma be mbala liboso mutalipoma alanda biso ezaka na matete na mongo tangu nazongi ndako poto banda ovanda na kisenso na yebisaka mama nga na obita makambo nakutani nango na nzela mama loba eloko te avandi pe kaka nie bon nga esalaka nga mabe etungisaka nga tango yo koma pour la deuxième fois mutu aliboma landi biso na rond-point ngaba aye akebise susu garçon wana alobi yo oyo aza mwasi na ngai keba na yo mwasi oyo tika kobima na ye nga mobali na ye soki naza na posa na ye yo zwaka yo kendaka kotambusaka ye garçon wana yebisaka nga alobi namoni yo na okontinue na yo te oza na milimo mabe luka okende pasali ya nzambe babondela mpo na yo. Tango ekomaka pour la deuxième fois tellement esalaka nga mabe makasi tango nazongi na ndaku nalobaka na mutu te nayokaka kanda na nsima na biso tozalaka na papa moko azalaka maître ya bajuif
nga na obite na monaka batu meme dingwe ayaka epa papa oyo azala na kisenso papa ngo nga na obi nga pe lelo na ndimi kaka nakende na okote ya papa oyo pe ndenge loko wane bandaka kosala nga na kibomoto na nga boye nazalaki na infection moko ebandaka nga depuis âge ya 12 ans donc soki nalongoli bilambo otali nga na nzoto okolinga te na yo okende pa papa wana na yo otalisa papa wana problème ta problème naza nango eza boye eza boye eza boye papa na yo yebisa nga lobi il faut oleka na délivrance mais avant délivrance il faut baptême na boyaka pete na ndimaka na ye pe na yebisi mama